po bolamo saleli ngai etindi ngai nayemba nzembo yowe liboso ya kiti na yo. Oyigo banda kotanga biso nyonso na kombo na Yesu. Galates chapitre 6 verset 7 à 10. Totango elandi na kombo na Yesu. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. C'est qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption. Mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons aussi au temps convenable, si nous ne nous relâchons pas. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons le bien envers tous et surtout envers nos frères dans la foi. Toyi Kofanda, deuxième lecture. Missa Tokion Amitan. Pierre lui dit, Anania, Toizana molulu monene. Mama ya mokandana yango ezali ete les œuvres qui parlent. Mama na mokandana yango ezali ete les œuvres qui parlent. Bien aimé, bino ba ibozali kolanda biso awa na ba kolanda biso na internet. Tikato ebisa bino ke ba œuvre oyo emonanaka yango pe elobaka. Alléluia bana nzambe. Amen. Papa Willy na ebandeli na molulu atanisaki biso ba matangi minene oyo epesi biso bilongo tokoki koyeba molongola yango ezali occasion oyo epesameli biso na ntina ya kolona mpe kosala misala oyo ezali koloba to komonono. Atanisi biso ete kolandisa mokanda ya Galate touti kotanga moto abukaka kaka oyo alonaka tolona tongo midi pokwa tolona tango nyonso po toyebi te mboma nini ekobota me toyeba kolona na ntango occasion esali nini epesameli biso. Verset 10, 20, 24 me aye kovandisa mingi kobanda verset 8 kino na verset 16 epai wapi atalisaki motema oyo abengi motema sincere oyo molimo mosantu esundi biso na kosusala ete na kati na sincérité oyo wana azali kotalisa sete ebinamaki na nzela ya motema malamu. Amen bana nzambe. Parce que sincérité kati na misala ekoki kozwa moboko mosusu te soki te moboko ya motema malamu. Moto asalaka bolamu ezali kaka oyo azali mpe na motema malamu. Na bolamu oyo tozali kosala kati na Kristo esengeli koyeba kotia bolingo na biteni misato oyo basanganaki na papa oyo kotalisa ete bolingo na Nzambe, bolingo na mutu na mosala mutu na Nzambe, mpe bolingo na ndako na Nzambe. Soki tosangisi mayo oyo ya chaîne ekosunga na biso kolobisa misala na biso na ntango na pasi yango mpe kolobela biso. Yango lelo oyo mama ya mokanda oyo tokokende koyekola ezali ete le langage des œuvres. Misala oyo elobaka mpe misala oyo mpe elobelaka mpe biso. Misala oyo biso tosalaka yango mpe edeterminaka mpe destine na biso. Balingami na litango ya liboso tosalaki toye kotala ete ndenge papa Willy ataki ete Nzambe akosala ye mpe nko parce que basakanaka na Nzambe te basekaka mpe Nzambe te oyo moto alonaka yango asalaka nini yango apukaka. Na litangi ya mibale oyo kosunga biso na moboko ya malakisi malelo oyo ezali lisolo ya couple moko oyo tobengi Anania na Safira. Na tango na bantoma ezwamaki na mokano moko bayokanaki balobaki ete mpona kovandisa tempelo mpe misala na eklesia esengelaki baye nyonso na motema ya mobimba mpe motema ya bolamu mutu na mutu ate ememaka mpe libamboli te mosala ya ndambo ememaka nde libabe. Pake kati na mosala malamu mabe nini bango basalaki ya kozwa ndambo ya pri koya kosunga nango eklesia na misu na bato tokoloba ke mabe ezali te me na misu na Nzambe
esengeli koyeba ete principe oyo ezali établi kati na église mpona koyeba kotambola mpe kosunga soki basali na nzambe elongo na bino tolobi liloba moko nzambe ayoki ekomi loi établi oyo ekosala efe moko kati na bomoi na biso esengeli toyeba yango loi oyo ezali boyokani kati na église oyo nzambe atie ndanga likolo na yango ezwami kutu na nguya makasi koleka ata ve ozosala pake ve ozosala soki otosi yango te komemela mpe malédiction mais le non-respect ya loi oyo boyokani na basali na nzambe ekoki mpe komemela liwa ya mpwasa tika na yebi so molingami kati na nkolo yesu ke na maloba ya misala to misala ndenge elobaka kati na bomoi na bato tokomona ete bato bazwi mokano ya bien vendon toteka neti lelo oyo ebele bakoma na kati na milulu lokola boye bazwaka mikano kasi batosaka te mosali na nzambe mpe apesi nzela alobi mpe atalisi mposa na eklesia ebele bazwi mokano tokosala mpe tokondima me ntango mosu omoni milulu te tosali boye basusu bazwaki engagement papa tokosala boye tokotambola boye me milulu mpe ebandi na engagement wana mpe akokisi yango te na place ya ye koye kokutana na mosali na nzambe kobise papa tala mokano nga nazwaki ya kosala boye me nakutani na kokoso oyo esungi ngai teke na realize yango afandi na kwe na ye amoni mosali na nzambe lokola yuma azoya na misu na bato soki amoni makambo ezotambola lokola azwaki engagement na misu na bato ye amilobi bato bakokanisa eleki ezotambola nga mpe na tie loboko na kati moni na nzambe tobuki yango me ezali nde liboso na nzambe nde tozali kokoka yango esengeli toyeba kolongola momesano na basali na nzambe mosali na nzambe ataza mwana oyo oboti atazali ndeko bowelele efufu uta bomwana atazali mobali na yo to kulutu na yo yeba ete du moment oyo batieli ye loboko mpe batomboli na misu na bato ke ye nde totieli mafuta mpona la canal de bénédiction epai na yo akomi danger de mort. Il faut qu'on fasse très attention koyeba kodistingue ntango azali mosali na nzambe koyeba kodistingue mpe ntango azali ndeko kati na mosuni yango lelo oyo nazoya koloba lokola mosakoli kobenda matoi mpe kotelemisa bitema ya baye nyonso bazwaki mokano ebande na molulu oyo ata molulu esili okokisi ve na yo te ndenge ozwaki engagement molingami kati na nkolo yesu esengeli okokisa yango yaka kutana na tata ya molimo oyebise papa na realizaki te me ngai nazwi engagement sunga ngai bondela nzambe afongola bikuke naya korealize ve wana kasi moko konepate moko awa alobi baveye mosusu toboyaka kosala bapesi molulu kati na eklesia toya kosala veye oboyi kosala veye nzambe akosala mpe kanai mwana mpe abeli butu mobimbokoni omanaka na lipeka veye oboyaki kosala na kati na ndako na nzambe oye kosala ngo na kati na ndako na yo veye ezanga modérateur ezanga prédicateur yo moko modérateur yo moko prédicateur yo moko mobeti mbunda yo moko moyembi yo moko mobini moto akobilisa yo aza te me awa mobeti mbunda azali mobeti nzeza azali moteyi azali modérateur mpe azali lingaka nde kobinaka esika iye oyeba mpe korealize ve na yo awa po ende esika oyo nzambe akoyisa bapamboli na ye engagement wana yango nde kosala langage ya misala na biso molingami toyeba te misala ezali na langage mibale langage ya malamu mpe langage ya mabe etoyokani na deuxième lecture oyo tomoni ke mpo na kaya Ananias misala na ye elobaki mabe aye na ye ya ndambo na ye aye kobwaka na église alobi ntango mosusu ntoma koyeba te alobi na ndenge afandi mpe l'église bopie yango kutu ayebaka nde bakalikili te yebaki mosala na nzambe timote moto akoyeba kalikili te akoyeba bozunda poche na yo te me nzambe amonaka nyonso mpe amonaka ayebi makambo ozosala yebaki mosala na nzambe osala ndambo alleluya Amen. moto oyo azali na motema oyo ya sensible moto oyo na motema malamu nde oyo azali kodevelope sens ya observation
Oye tindaki Pierre a instauré et le mona bandimi loi ya ko soutenir Ecclesia ezali l'observation Ecclesia sangi bandimi kat na Ecclesia basangi biso ba etozana ya koto sungana tolo bato tsa elongo esika moko po ete emema biso efongola biso biko Ecclesia biso ke dakali ekende libo kati na nkolo Yesu juste makambo ebele eza ya kosanga biloko mosusu tokosala kiti yo fandi au défi na ndako na Nzambe kiti eza kiti yo moko ya plastique ezanga maboko oyo babengaka brakase na loi ya exception ya babendaka Nzambe na nzela na misala na bango misala oyo balingami kati na nkolo Yesu esungaka mpe esalaka bino bakokolanda ngai awa ate bayeba kolanda ngai na internet boyebaka eglise oyo eza na posa ya makambo ebele eza na posa ya bakiti eza na posa ya bainstrument mabele malamu oyo esengeli biso kolona ezali mabele oyo ya mosala na Nzambe boko oyo epesaka yango nde ekonzaka oyo Nzambe akondima teke mutu akonza ye Nzambe soki opesi ye omoni loboko ezalaka na se ya oyo epesaka soki opesi Nzambe seke Nzambe atie maboko boye me na bokonzi na ye na ndenge ya bonzambe na ye akolobake mwana oyo alingi akonza ngai na ndenge apesi tikanga na balola vapeur atiaki nga loboko boye nga na balole boye soki Nzambe abaloli loboko na yo keba kopesa mapambo lokomiso loboko no bosito okozanga ya kolia te okozanga mpe ya komela te bazanga yango me bakokaka kolia te oyebi nzala Nzambe moto apesaka yango même santé Nzambe moto apesaka yango okozala mpe na biloko ya kolia nzala mpe eza te omati okiti même baposa ya komela mai oyo Nzambe moto apesaka yango papa wili ayebi tozali na lisolo ya ndeko moko na nzela même besoin ya kokende na toilette ekomi basala mwa intercession keba na Nzambe basungaka Nzambe te me bamekaka Nzambe à l'épreuve nyage oyo yanga oyo esika na ntango akotaki abetaki masolo ebele oyo emema ngai mpe na kati na koengage foyer na ngai na donner ememela ngai esengo kati na vie. Il nous est arrivé un jour tozali jubilé na kati ya communauté balingami pasteur Owen ya Afrique du Sud aye kosala molulu monene ya jubilé na kati ya GCR oyo ya biso ya Rigini basengi $200 moto akote le mazali te nga nazali na $200 na ngai na poche toti kobala sika na mama natali mama natali $200 natali mama natali $200 nalobi te il faut nasala mystère ya Abraham na telemi ntango nazotelema na boyi nakotala mama mpo mama awaya kobloke nalobi nakotala ye te nakangi lisu nga nayebaki na il faut na instaurer mystère moko na kati ya foyer na nga Nzambe asimbaki motema natelemaki nazwi $200 na nga na pesi nazongi na ndako nayebi te lobi nakolia j'ai mis mon Dieu à l'épreuve. Amen. Pasteur Owen atelemi alobi na tata na nga molimo pasteur Richard mbala nsima ntango nga nakoya nakokuta oyo nayeka yo ozali te kaka ndenge yo opesi na mutuka moko eza libanda mutuka mosusu etikali na ndako epai na ngai ezangi na chauffeur ya kokumba yango nakomi kotala kopona mutuka oyo nga na kotambola na yango nazala locataire Nzambe alongoli nga na kilocataire apesi nga lopango Nzambe alongoli nga na kandako ya moke lelo nakomi kotonga mpe bandako ya etage Nzambe alongoli nga na position yake na banda koyebaka nafuta loyer ndenge nakomi mpe koloba locataire esengeli afuta nga boye tokomi kobeta masolo na papa olike revenu ya baloyer na nga ezala mpe boye la loi a donné, il y a toujours plus de joie. On sème avec pleurs, mais on récolte avec joie. Amen. Mais qu'on s'aime, et c'est la semaine moko ya motema mobimba pe motema malamu ndenge batiaki biso lobiao. C'est parce que hier avec mon compagnon ça va surplus. Les choses sans valeur. Abandi kopesi. Mais Abel a moni a tiré grande leçon à l'obi Nzambe nanga zo bongala eloko ya mala ya malamu na eloko na motuya. Tikana e biso ke misala malamu tsoka na ka église pe pona bande ko kati na nkolo Yesu
et même pas que c'est mon acte na vie na biso que la vie a pas na biso. Na personne témoignage monsieur ce formula na ba révélation na donné. Molinga minazali étudiant élève plutôt. Ba sengi na biso to pesa eloko na moto ya l'église. Pour te mettre nzambe na biso à l'épreuve. Yanga ya moto ya zangi na ngoza liboza ya veuve. Ba réveil o ya muki ya carré ya carré ko beta tete ya moi sur le banga zangi na ngo ya ngwana. Nazo na ekotia na l'église. Mais bola munga na mona ka sima ba futela ma minerva ti na zana ba tunga na yebate. Amen. Na la classe na zangi minerval na tangu na zela kana moni mungu wate me ne longiro na moni ya tata na Jonas. Bonga za komba tata na ngai. Yo a aux stade à 10 heures. Na ebiso zanga minerval ba bengana na classe alobi yo okozanga ko kotanga te yo esengeli otanga. Amen. Azunga tsenga na taxi a comité na école na collège Saint-Pédis. A tuni a directeur au moins na o atanga 2 ans essayer tout ça là nini a ebisi fofu de 6 millions de Zaïre. Tata ba toi 6 millions de Zaïre ça appelle ça la casa nini a pesi. Aeko ibisangai kende ibisa tata na yo mwana oye pe azwaka en charge étudiant au fond de la 2 ans le lo azongisi les ba 2 ans na yo. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, makambo na zoye bisayo na loke na moro avec témoignage à l'appui pour na koye biso ke na eko betelo masanote na eko pesa yo ba réalité de vie na ngai. Oyo nzamba azosala na kati na vie na ngai oyo nga nakanaki te nzamba asungi nga afongoli nga baporte nga na ndimaki teke na vie na nga nakokota mpe na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi tosola na ye nzambe mpe asunga nga namona ye mokonzi ya kala te me mokonzi mpe ya sika na ndimaki teke na vie na nga nakokota mpe na premier ministre Sama Lukonde na vie na nga nakutani mpe na sololi na ye grâce ya bolamu tozosala mosala na nzambe etindiki tata ya molimo na nga atelemi alobi yo il faut comme musique. Gloire. La parole qui sort de la bouche de l'homme de Dieu est une bénédiction, mais c'est aussi une arme. Amen. Alléluia. Amen. Parce que la tango tata moni m'a prononcé, motema ya tata soke ningani na bola mwa na sali, yango ekokomela ye bénédiction, pe monduki à destruction massive. Ko esika tata zala ko tanga kongo ngwana na kati na prière. Le bienfait. Oyebi to compte dans l'histoire, il y a Esau na Jacob. Azali koloba na Jacob boy. Nani na sepeli. Zoto yiyo solo ezalo kola ya mwana nga Esau. Mais mongongo ezali na yango te. Mais Bible a étalé lobi tango aki solo ya berger. C'est l'odeur du berger qui a poussé le père à venir. L'odeur du berger n'est que le résultat de l'offrande bien faite. Abomi Nyamalati a vu pour son Nyamasali ni alati. Mais yo olinganza bapambola est-ce que cela t'a pour son Nyamanini oyo cela t'a pour Nyamato bomarate. Alléluia. Et Seigneur pour ngombe ya be ya mafuta ya bien. Au bon la tout pour solicolo parce que l'offrande accompagne toujours une onction de grâce. Misala ya ndambo ezali et même akaliwa. Anania a koisamaki à cause de la parole de l'homme de Dieu. Oyebi mutu ensemble. Tika pesa bino na lobaki awake lilo bana mutu ensemble ezali monduki. Oyebi mutu ensemble akoyebi ko bare yo na malobebelete. Alléluia. Otuki amoni obuki lokuta osali mabe otosiete abilisi pe malobate menakati na moto ma tristesse ekoti. Oyebi Moïse asalaki akeko bala mwasa libanda azongi bandeko ba Miriam batongi ye ba Aaron batongi ye Moïse a prononcé malédiction te. Mais Bible lobi nini et lobi que les présois qui bango parce qu'ils ont parlé à mal de l'homme de Dieu. Au moins le pasteur Timothée sera béni pour ce qu'il y a ça rapport dans Zambé. Mais yo mutobeta na mundozo ko ya ko sala balewi. Côté ya obon de la paix ko za malamu pe ko ya kitoko. Ako ya ta banda le banga après installer instrument. Lobi mo to installer vite hein? Oui. Le lo yo mususulo de sos. De lelo
heureusement que lelo mwana na ngai aye ko installer yo cameraman oyo aya ye ko tia maboko to utine musika. C'est un compagnon na lingaka ye mingi parce que a soutenir le ministère na ngai ba vidéo na ngai ki na YouTube ye mutu asalaka yango nzambe na ngai bala kopambola ye. Amen. Zamba fongole bikuke bele. Amen. Mukolo mosu ayebisi ngai papa na tango kozala ministre seigneur de la bière na yo. Amen. Na ndimi yango lelo yo de la chair. Amen. Mwana ngai tant que Dieu nous prête vie, tu seras à côté de moi et tu seras béni. Amen. Amen. Alléluia, bananza. Oh, et sali bongo eza misala malamu. Misalo ya kosa na kata loto monangai. Esimbi motema pe ningisi etininga na kondima ye. Tikete nzambe asala pe bola mwana na kata na vi na yo. Bano nyonso basimba ka motema na pasteur Mota Timothée. Bango pe ba pambo ma pe ba kende liboso. Bano nyonso ba développer ka sens ya observation. Zamba ye bana ko pambo na bango afongola bango pe bikuke. Église oyo ngana lingi lelo makambo ya kodefa bakite sila. Ils arrivèrent auprès de Jésus et ils lui adressèrent d'instances supplications disant: il mérite que tu lui accordes cela. Bien-aimé dans le Seigneur, misalo malamu salaka et kotinda bato muso babonde na pona yo passe na yo comme passe na bango tango yo kolela bata babate ya bonga nyoko amate ya bonga nyoko amate ya bonga sangate zambe pona ye pona bolamu ya sala nzambe tiko fongole bikuke. Amen. Misala malamu na kati da moto esala koloko la centenaire oyo atonga temple alors kayebi culture ya nzambe ya Israël te asali misala malamu yo pe misala malamu ekozala na kati na église oyo lelo ekotindika biso basali na nzambe tobelela nzambe to batato oyo mama oyo lelo andini kokota na loi ya misala malamu nzambe abongo fongole bikuke. Amen. Parce que le langage de bonne œuvre c'est l'intercession au quotidien. Alléluia. Le langage de bonnes œuvres. Akoui kobosa. Mais misala est dans le domaine spirituel. Où il continue que l'esprit soit connecté au physique. Pas que bola moyozo sala et qu'on profite de la tuerie. Le long d'Akissa, ce que sombi mixeur. Mixeur wana mikolonyo so pater monte à côté à côté. Modérateur à côté. Pe bato bango ka musika ba ko pambwama. Et sengonini kozala na yo moto sali ke moto na pambwama. Tozoma ki na kindele. Et hôpital moko za pembe na église na biso. Zoka leta munyo stote ya kana micro. Munga ngaona fungola ka fenêtre ya hôpital na ye. Soin ekota ka kuna bato bayoka ka matei. Kino mokolo moko ekoza décision lobi ko banda lelo. Baka nyonso bakoya na ngwa pona ba opération to malade ya makasi. Avant d'intervenir pour les savoir dans l'église. Amen. Beaucoup de références église et hôpital on a comme on a vie. Les lots sont bloqués dans le comme hôpital on a des références. Amen. Pour n'aller ne pas que baptême zambé agisseur liboso. Pourtant munga na wana avec osambe le monde a bisoté. Bolam o yo yebite na matin autant mutu muso musika zo le kanazela yoki mena carburant ka yo pesaki zamba memi li pambo le katina. Amen. Pamba yo pesaki zamba memi bokango la mana munda. Amen. Papa mo bayo mi sabina ki de papa na zo di décision commissaire la mabe pour se suicider. Mais tant na yo que parole d'encouragement de na pas na bino lobino bolingo nzambe za no pona ngai. Aye. Penzamba le lo akbongo li vinaye. Le bien que tu fais est une intercession pour ta vie et la vie de tes enfants. Amen. Comme la personne a bolam parce que na yebi enzambe ya Jésus a ko isa mbuma ya bolam na vie na ngape na bolam na bomo ya bana na ngai. Amen. Ya monga na zo monga na lobi na ba assemblée na biso nyonso ya Jésus et les bonanga esengeli esa. Amen. Alléluia. Amen. Je peux vous dire la vérité papa oui tout temps bola kana minga yebi témoin. Celui de Tambo na Jésus na biso presque tout. Il y a élément dans la kati. Ceux qui t'ont les athées étaient les alliés. Ceux qui étaient les alliés attendent les alliés. Ceux qui les alliés attendent Sima ya Pamba les alliés. Yawanga lelo na kola lanzalate. Amen. Yawanga lelo na kozangate. Pour ceux qui n'ont pas de koka na ko bele lanzam. Zambe kanisa misala na
Nangai. Oyebi mokonzi oyo Ezekias ntango Nzambe atindi ntoma mosakola ebisika abongisa ndako na ye mpo alinga akufa. Oyebi abeleli epai na Nzambe atalisi nini misala na ye. Yambo na ye kokema na kati na lopango Nzambe azongisa kende koyebisa kokufa lisusu na bakisi le 15 ans de plus. Lelo oyo nalingi okanga koyeba ete elobeli ya misala oyo osalaka malamu eza na avantage ya koprolonge vie na yo. Kokomisa vie nayo koma molai. Ezali na avantage ya kolongola na situation ya stationnement ya komeme mpo mosika. Ya komeme na dimension ya okoma mpe na rappel epai na Nzambe. Esengeli na vie chrétienne pour instaurer le souvenir. Parce que le souvenir, c'est une école qui nous prépare à l'élévation. Devant l'obstacle, le souvenir alimente notre foi. Nzambe, tango nga nazalaka na yo, tango nga nasala boye, osalelanga boye, pasi ya lelo komema nga na lifelo, ekomema nga na liwa, pasi ya lelo nayebi kokolongisa ngai. Oyebi David, tango akomi liboso ya mondenge ya Goliath, bato nyonso bakobanga bazopropose mpe basolution. Yango tika nayebi soki na domaine spirituel kondimaka bato bapropose basolution te. C'est au moment après, qu'on a la solution à bango te. Mais la solution est pas dans Nzambe, il y a plus de joie à donner que à recevoir. Nalingi lelo e otia Nzambe na ngai à l'épreuve, pour otia Nzambe à patato nyonso à l'épreuve. Bien-aimé dans le Seigneur, je connais le Dieu en qui j'ai cru. Nayebi Zambo nandimeli, nayebi Zambo tozo salela. Adani Nzambe a ma grande réalisation. Il n'y a pas que ce que je sais à Bolam, tu vas vivre les biens. Bolam ou Kolo, on va appeler Bolam. L'homme a monté à Koblo, à Kobuka, ou à Salini, ou à Lonaki. Donc, on t'a appelé dans Yo Lonaki. Mon ayo en face, na tout na yo depuis mon loulé. Depuis mon loulé, Nini. Si vous voulez répondre, et nous on Lonaki. Bon, Yanola. Yanola, c'est un courage. Mais c'est Jeep. Attends, on monte au bas de la Chimbota Jeepa. Amen. Il y a moi de Tambolana. Yokamaka. Allez, vous savez, il y a ça. Voilà. Au bas de la Chimbota. Bon. Allez, Tambolana. Ezali. Ngai pesa mbazo pa pesi ngai bon yanga yango wana. Yokamaka. Yango na zene esengo ya kofongola mali na lebi na kotoka te na kosufri te. Yokamaka. Soki tamba peso esengo singlo sepela na yango. Amen. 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 Ngana zo lona. Amen. Motakoli yango na liye yango. Amen. Amen. Ko moni tiaba za pe makambo mabe. Azo de la temps sur lona poya kolongolo mutu muso alia na esika na yo. Loba nga na kolia bona bunga na zo lona na pokwa le. Loba yango na koka. Ozo banga. Mobola pe akozala. Sambe ya barisha komisa bino yoso basu. Alléluia. Amen. Je veux quelqu'un où il y a s'engager à l'imposer à veuve. Nana boy loi ya bidefa defa. Biso de segeli to déficit. Amen. Alléluia. Amen. Oya kokota na loi oya ko déficit elongo na nga lelo yende mtoko banda ko déficit. Soko za d'accord na nga lo ba amena monene. Basali Nzambe eloba mpona ntina na bango eloba na esengo mpe na vie ya molai eloba na kati na esengo mpe na kati na stabilité Seigneur bazanga ya kolia te bazanga mpe ya komela te oyo mpe na tele bomoi na bango mabomo ya témoignage babuka na esengo Yesu mbala nsima ntango nga na koa na oyo esika bano oyo vi na bango ezala transforme ezala change na bolamu osa na vie na ngai Nzambe o multiplié fois 2 o réalisé ba grand témoignage pour la ntina esengo na bomoi na bango na kombo na Yesu mokonzi. Merci Seigneur Jésus. Mosali na yo atei biso alobi bolingo ya misala na Nzambe bolingo ya mosali na Nzambe mpe bolingo na yo base sacrifiaka ibanga ekota bon fruit oyo ekoganga na kati na vie na bango lelo na kombo na Yesu mokonzi. Nzambe
bakoyeba ndenge nini ke tozali basali na yo soki eleko ezali te. Oyo esalaki Eliya andimama ezali po ete na lebondeli na yo okatisaki bilembo. Biso toyawa na kombo ya tata te, kombo ya mama na biso te, ata kombo ya basi na biso te, me toyini na kombo na Yesu. Kaka ndenge Petro na Yohane balobaki na mokakatani oyo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Ngai pe na lobi na kombo na Yesu Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Oye bukana, oye kundama, zamba sekwisa yango, apesa yango bomoi, na kombo na Yesu mokonzi na biso. Amen. Que notre Dieu vous bénisse tous au nom puissant de Jésus. Pobola mosaleli ngai etindi ngai nayemba nzembo yowe liboso ya kiti na yo.